mokonzi ezali elonga azali elonga otikala elonga butu eya na moi gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire, gloire, gloire. Alléluia, Alléluia, Bengande komoko ebisa évangéliste tangu ifwe na zawana déjà. Isamo konzi ezali elonga Jésus. Alléluia, Alléluia, gloire à Dieu Jésus. Amen, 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 amen. Nazopesa libota la nzambe mbote makasi na ngambo mosusu. Nazotombola libota la nzambe kolobete nzambe azamalamu. Yebisande komoko yebiseke l'évangéliste tangu ifwene évangéliste maku azawana tangu na biso koki oyo toyokaka maloba na nzambe. Maloba na nzambe weza kosala biso bolamu mingi penza. Weza kosala biso eke tokende tango nyonso liboso. Toza baumbu ba esclave na nzambe pona ko annoncer parole na ye. Yango na tango onde ko na ngai epai yo kutami yebselanga ndeko moko bengelanga famille moko bengelanga libota moko lobete tango ekoki potolanda maloba na nzambe. Tala eke banda tongo ezana bolamu mingi nzamba sali. Yango na mone za important. Otika tango musu oza ko sala prêtez attention na maloba na nzambe. Poete koyi kozala tango mususu maloba oya lelo yangonde eza maloba oyo nzambe a destiné pona bomo na yo pona libota na yo pona bana na yo. Na kobondela pona kotika tango oyo na maboko na nzambe. Nzambe na pusanye pa na yo kolo poza nzambe malamu. Na rendre gloire kolobeto za nzambe ko bongo na te. Tika loboko na ona nguya tika tango oyo nzambe sima mepa na yo. Protection divine na yo nzambe oyo nusuza yo te kolo musika na plateau oyo na kombo na Yesu Masia tika ete la protection divine komble biso bandeko baza na ngambo mosusu nzambe bayoka pe bazwa oyo eza ainsi dit l'Éternel au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Na pesi lisu libota na nzambe mbote mingi nde na uti ko se présenter na ebandele zanga évangéliste maku autrement tango ifwene tango ekoki tokomela tango oyo tokoyoka maloba na nzambe. Nzamba za kopambola biso nzamba za malamu mingi azomema biso bisika oyo tango mususu ba papa na biso ba mama na biso akokomema biso te. Alors lelo oyo tozana nzana Congo mo Kristo chaîne oyo eza kopambola libota na nzambe partout na monde entier bandeko bakoza na Japon okoza na Togo okoza na Côte d'Ivoire ezokoza na Congo na Angola partout okola na biso na nzela na Facebook. Alléluia. Tolingi koloba lelo oyo eza maloba na nzambe teme na biso lelo ezali oyo ezali bolamu na nzambe na bomoi na biso. Teme ezali ete bolamu na nzambe na bambomoi na biso. Bolamu na nzambe na bomoi na biso. Pourquoi na choisir thème oyo? Ezala kala na moto moko akoki kobosana te kosala bolamu. Eza nzambe oyo asali likolo na se. Ezala na moto moko oyo akoki kobosana te kozongisela bolamu oyo sala quelque part. Ezala ka nzambe. Ezala moto moko oyo akoki se souvenir bolamu po azongisela yo. Ezala ka nzambe. Yangwana lelo oyo na ko rappeler ndeko moko kotalisa libota moko kotalisa moto moko eke bolamu na nzambe eza likolo na biso eke bolamu na nzambe eza kati na biso. Alléluia. Toko fongola Biblia na biso toko na Lamentation ya Jérémie na chapitre 3 na verset na ngoto na verset 22. Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset na ngo 22. Alors kuna mama na biso joli oyo azali héros en l'ombre yende akotangela biso
Oeza maloba na Nzambe na mokana lamentation à Jérémie chapitre 3 verset 22. Lemos o livro de Lamentação de Jeremias, versículo 3, capítulo 22. A Bíblia diz-nos: Biblia elobi na biso. As misericórdias do Senhor Bolamu na Nzambe são a causa ezali na tina não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. po ete bolamu na ye eza na suka te. Amen. Totelemela na verset 22. Bible ezoloba na biso awa eke Jérémie atali likolo te na nse alobi ete na comprendre loko moko ezo surpasse kati na motema na ngai. Na comprendre likambo moko eza kotoka na motema na ngai. Ata ngai nasali mabe, ata ngai naboyi korekonetre, me naza comprendre mpe nasimbami na koyeba eke bolamu na Nzambe esili nano te. Alleluya. alobi ete bolamu na Nzambe esili nano te. Po ete soki ezalaki mpona mabe oyo tosalaka, soki ezalaki mpona koyina oyo toyinaka, soki ezalaki mpona motema mabe oyo bato basimbami na yango, oyo evandi kati na bato, oyo Bible ezoloba ete le cœur de l'homme est tortué, motema na moto eza mabe, pe nani akoki koyeba eta ya motema ya moto. Mais awa Jérémie alobi ete malgré cela bolamu na Nzambe esili nano te. Alléluia. Alléluia. Bolamu na Nzambe eza bolamu moko oyo esirpasaka ntandima na ngai, esirpasaka ntandima ya moto. Po ete Nzambe pense na ye ntango nyonso eza malamu envers mutu. Alléluia. Nzambe alingaka te moto azala na mpasi. Nzambe alingaka te moto azala moto oyo na kolela pe na komitungisama. Me Nzambe alingaka moto a vivre bolamu na ye. Alléluia. Moto moso akoloba bongo bapasi oyo nga nazomona. Pourquoi bolamu na Nzambe eza koatteindre vi na ngai te? Bongo ko stérilité oyo ekangi ngai. Pourquoi nazo vivre bolamu na Nzambe te? Mais nazo balande komoko oko vivre bolamu na Nzambe po ete yoza na pema. Tango yoza na pema bolamu na Nzambe kwa likolo na yo. Mais kobosa na te bolamu na Nzambe eza koya na bayeba za kozela yango. Alléluia. Bolamu na Nzambe eza koya na bato bakangami na Nzambe. Okopesa sujet na yo te, me yota okobondela Nzambe. Même obondeli mpona bato mosusu lokola Nzambe aza bolamu mingi akotala yo ozobondela alobi non, moto ye moko aza stérile, moto ye moko aza na via pauvreté, moto ye moko aza na kolela, alo bolamu na nga efe simba ye. Alléluia. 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 Maman Angèle, mère de mère, Zamba pambola yo salenge évangélisation maman. Bengelanga ndeko moko lobete l'évangéliste Makuta Mwifwene aza déjà en ligne pour te partager maloba na Nzambe. Salenge évangélisation moko okofute sens te, mais okozala kaka kobenga ndeko moko yebisa yeke a se connecter. Alléluia. Alors bolamu na Nzambe ese pousse na nute. Ya mwanzo mona bolamu na Nzambe ezaba mbuma ya bonzambe ye moko. Alléluia. Ya mwana moto mosu na kati na etonga, moto mosu na kati na église, bozo kamwa ye. Maman yo vraiment. Maman pina azala bolamu moko. Donc eza mbuma ya bonzambe, lokola Nzambe aza motema malamu, asali nini? Azwi mbuma ngo. Apesi yango pa ya mama oyo, apesi yango pa ya papa oyo. Yangwana moni ete bolamu na Nzambe eza na limite te. Yangwana yo ozolela oyo nazomona bolamu na Nzambe te, nazomema yo lelo ti encore de l'espoir. Ozana onelikia lokolo za kopema, lokolo za kopema. Malalo ene tungisaki yo ezotungisa menano eleyo tozala pema. D'abord malade ole pe kolia yo te. Yoko vivre bolamu na Nzambe pe yoko témoigner et pas yozali lobaka eke je ne mourrai pas nako kufa te mais nako vivre bolamu na Nzambe pe nako témoigner oyo eza misala na Nzambe. Alléluia. Bolamu na Nzambe c'est incomparable. Alléluia.
Ses compassions ne sont pas encore épuisées, ne sont pas encore terminées. Donc, mawa yanzambe esili nanote. Alléluia. Mawa yanzambe ezali oyo moto akoko zana yangote. Mais il y a quelques-uns dans mon canal romain. Bible est Zambé, Azuma Mbuma, Oezaï Mwabo Zambé, a pesé en pas à moto. Yango mona te mosusu, moto mosusu, akaba mona yemona ndako loka kolia zate. Habita na kutana libota wana, motema nange simbami, il fallait qu'on a pesa bango. Nenga telibana wana, il fallait qu'on a pesa bango. Nenga monika teta wana, il fallait qu'on a pesa ye. Mais yo tika na combien? Abina pesa 10 euros, nga tika na 2 euros. Eh, pono sali bongo, ko kamwate, mbuma bonzambe, eza kati na ye. Alléluia. Mawa ya Nzambe nano esili nano te. Mawa ya Nzambe esili nano te. Et non est comme la terme na yango te. Nalingaka version mingi mama. Tango to koma na suka, zonga na sika olobete. La bonté de l'Éternel ne sont pas encore épuisées et ses compassions ne sont pas encore à leur terme. Ils se renouvellent chaque matin. Alléluia. Tarabola muna Nzambe. Alléluia. Talabola muna Nzambe. Babiete ala musaka yango. Abongisaka yango. Tongo nyoso. Alléluia. Alléluia. Alobiete abongisaka yango. Abongisa ala musaka yango. A renouveler kayango, a reminder kango, donc a renouveler kango, donc a zongisa kango asika chaque tongo. Alléluia. Comment possible yoko boya ko poussa de pas dans Nzambe? Olali na la buto cheba ngozi. O uti na ba olali na ba kwiti. Olali na ba priya kite. Metala bola muna Nzambe. Tongo tani abifona renouvelango pour Antoinette, abifona renouvelango pa ya Luvambuka, magra finga kinenga lobby, magra seka kinenga aseka basala Nzambe, magra finga kinenga église na Nzambe, menga Nzambe na bola munanga tikaka na renouveler yango. Alléluia. Mais na ko encourager de komoko ko suka kana limite te, suka na ko pesa motema no pa Nzambe. Poza biloko oyo yoko zwa tango yoko poussa na makase pa na Nzambe. C'est vrai que bolo na Nzambe azo renouveler ngo tongo nyoso. Na ko pesa exemple yoko na moyi bimaka pona moto nyoso. Moyi ezanga pona ba chrétien te. Moyi ezanga pona bato ba basambela kate. Tongo ba bi Yesu te. Moyi ezanga pona ba pakanu. Ezabe pona bana na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Donc mon peuple même chose. Oh mon peuple pesama pour les chrétiens, pour les obayebi Nzambe te. Tala bola muna Nzambe. Mais ala biloko mosusu po yozwa yango. Ezo senga o pusa ne pa na Nzambe. O yamba Yesu mokonzi pe mobikisi. Bola muna Nzambe kozongo tongo pokwa. Mais ala biloko mosusu ya Nzambe kotika la kozwa yango te. Soko pesi na motema no pa na Nzambe te. Alléluia. Waneza vende konangai. Na koiko flate yo te na kosa yo. Ato pesinga mbongo na koebiso makambo na zo yebisa yo. Ato sombelinga ensemble na ko yebisa yo yango. Soko pesi bombo na wepa na Nzambe te. Oko vivre bolamu na Nzambe na makambo yo nyoso. Moto nyoso za kozwa. Mais pour vivre biloko oyo ezali spécifique. Il faut pesa bilo motema ne pas dans Nzambe. Wala yo kozwa o eza malam. Alléluia. Bolamu na Nzambe na bomo na biso. Ele que vandi singa lelo na liboso la chaîne oya Congo mo Kristo. Eza ko pambo la biso makasi. Eza ko sala ke maloba na Nzambe. Ebi maliboso la 4000 bana la 4000 et que de par-ci par là. Alléluia. Bible la bilangai. Ye abongisaka. Ye a renouveler kayango chaque tongo. Tala combien de fois yo fingi Nzambe. Tala combien de fois yo sakaneli Nzambe.
maza kobakisa bolamu na likolo na yo aza kopesa yo tango afin que tango oyo oza kozwa onéglige yango te yango nazoloba yeba eloko nini ozosalela tango na yo po ezala mokolo moko halleluya mokolo yango ekokomela yo tar tango ozoyoka maloba na nzambe fais un changement sala mpa na bomoi na yo na kombo na yesu masiya nzambe apambola yo nzambe atombola yo nzambe oyo abatelaka biso akokontinue kobatela biso. Alors Bible continue koloba na ngai oh que ta fidélité est grande na portugais balobi nini mama que a sua fidelidade é grande. Donc bon nzambe bopetolami na yo ezatalaka fumba donc nzambe akotikala nzambe alleluya olinga nzambe olinga ye te obongola motema obongola motema te bolamu na ye ekotikala kaka bongo alleluya bolamu na nzambe ekotikala bongo me na insiste koloba ezala makambo oyo okozwa te mpo yo obongoli motema te mais oyo eza yango normal yo okozwa yango mpo eza mpona moto nyonso yango nazorepousse ndeko na ngai pusana epai ya nzambe mpo vivre bolamu na nzambe tangelanga verset 24 mama toza na mokala na lamentation ya Jérémie chapitre 3 verset 22 tokomi na 23. Lemos o livro no versículo 23 da Bíblia da Lamentação. Aleluia. Novas são cada manhã. Aleluia. Grande é a tua felicidade. Alléluia. Alors bien te, l'Éternel est mon partage. Nzambe azali kambo pona ngai. Pe Nzambe yende azali Nzambe abomoyi na ngai. Mama na ngai Berthe na France Nzambe apambola yo mama. Sala nga ndeko moko, sala nga évangélisation. Bengela nga ndeko moko lobe te évangéliste tango ifwene. Azali watu zako parler bolamu na Nzambe. Verset la chapitre de base, c'est dans la lamentation. Il y a Jérémie chapitre 3, verset 22, ce que comme le verset 23. Zamba pambolo mama Berthe. Alors bien l'Éternel est mon partage. Dis mon amour, thème na yo fait le bête. Zambo zanzambe nangai. A minha porção é o Senhor. Alléluia. Diz a minha alma. Mon limo na yo, fais le bas. Portanto esperarei nele. Alors bien ngai na kozela kaka kepai na nzambe. Yo zela kepai na nani? La musu miswe baluke kenda pai na noko. Noko atina suto kagisi noko ennemi. Noko za limité za ba problème na ye. Miswe baluke kenda pa tata leki. Tata leki atina te ça va être 3 semaines. Ozo tele na tata leki comme silika. Miswe baluke pa famille. Mais na zolo balelo. Tala Bible bien te bola mu na nzambe. Esuki na note bala miso la lepa na nzambe oyo frère na biso meti asili koyembela biso alobi ete sengola mesa mamingo kumyongo amen tomola miso na ngomba toko tomoli miso na ngomba kuna nepa yoko vivre pe yoko recevoir oyo eza bolamu na nzambe lokola miso epa mobali na yo oh la lobeka papa somela ngozo somba te alléluia asombi te po papa za limité mongo ekokite a prometaki na limousine habite to na luweka na mike atare no 4 to temula nango po na prometaki me mbongo ezate me moto a prometaka kokisa ke za nzambe balola miso epa na nzambe bolamu na ina na silite alléluia. Sœur nanga Clarisse la Sulamite nzamba pambola yo mama. Ça langa évangélisation bengande komoko yebisa ye nzamba ko pambola yo. Alléluia. Alors bien te moni monanga ezela ke pa na nzambe. Yo zela ke pa nani? Tala ne mo swani sabanoko na batata leki. Ana yo baki ko pesa nga yo so pesa te. Na elio moto ke bolamu na le silite. Mais bolamu na nzambe ekenaka na ba oyo baza kozela kozwa epai na ye. Alléluia. C'est pourquoi je vais espérer en lui. Abina tina na yango na kozela
epai na ye. Naza encouragé yo. Zela epai na Nzambe. Verset 25, maman. Bom é o Senhor para os que atêm a Ele. Alléluia. Bible dit malamu ezali Nzambe. Mais bolamu na Nzambe eza nini? Na ba oyo baza kozela. Baje epai na Nzambe. Nazomona jiki ya molimo yosala ngai. Yango nazomondela papa na biso wa. Papa Alpha. Namba na nsima sa biso ngolo ke toteya kotelema. Bible abiete. Abi ngai naza kozela epai na Nzambe. Siko bolamu yango Bible abi Nzambe pe bolamu neza koyela ba oyo basani mama Jolie. Bazokozela epai na ye, bazokotalela ye. Bato bazela ke epai na Nzambe bangwana bazwaka. Bible abila ngai ke jamais batikala kozala confondi bo batalela Nzambe. Ozozala confondi po teleli noko tataleki. Mais nazoloba lelo naye kolakso moto yo soko taleli ye. Bible lobi na ngai na psaume baoba balula miso epai ya Nzambe bakoma rayone na esengo. Bazwa esengo na bomoi na bango. Alléluia. Mais bolamu Nzambe yakala ba oyo baza kozela epai na Nzambe. Sikoyo mama, verset est clair. So sikoyo lingo bake bolamu Nzambe yaka na ba oyo bazela ko ute epai na Nzambe. Sikoyo na ba oyo bazela ko ute epai na Nzambe, qu'est-ce que bakozwango? Bakozwa échec ya Nzambe. Bakozwa échec. Okozwa biloko eza normal. Pona mutu nyonso. Mayi okombela na yo. Moi pe kobima tokozwa na biso elongo. Mbula pe beti nango teopoli na biso. Mais oyo esalaka différence wana kotuna ye asalaki nini, akendaka wapi, abandelaki wapi, tata na ye nani, protection divine, bafaveur spéciale, bagrâce ya Nzambe moyozwa ngo. Alléluia. Mais na yeli yo ndeko pamba yeli yo Nzambe lelo kolakisa yo ndeko eke tala misu ne pa na Nzambe. Nzambe ako pesa yo oyo ezali posa ya motema na yo. Alléluia. Longola misu pa ya bato, longola misu pa ya bato. Même bato mingi lelo bato tala ba église atala kombo abi kombo ya kitoko na kisama na l'église ote kombo neza mabete. Tournez regard vers Jésus. Alléluia. Comment on a marqué ça ma bien en ce moment c'est l'église évangéliste c'est marqué attends comment on peut quitter au terre et ça peut quitter au terre mais tourner regarder vers. Alléluia. Et ça va yenda kenegi ne kulusu Nzamba za malamu abete ba bazozela bakozwa sikoyo akonya ko le bala fait 5 pour l'homme qui le cherche na molimo oyo elukaka. Kuna mosika na Germain bina biso ke Nzamba monisa mana ba obazo lukaye. Ça veut dire sobo lukino Nzambe te. Yepe akomemonisa mana ye. So ndeko nanga na yo na Nzambe na ndako na posa ya Nzambe mingi. Tena na kozala posa moninga majoli. Alléluia. Frère nanga Bululu Jean-Claude Nzamba pambola yo. Dieu te bénisse mon frère. Donc na mutu na Nzambe na oluka mutu mi oluka muninga mingi mutu oluka Nzambe oza devenu quelque part nazo sa mutu moko même au pesa lo Nzambe mu Congo mais nazo bana lelo oza obligé so ba boy na yo un jour au mo bia évangéliste tangu ifone ifana la nenga lobaki. Alléluia. Toza obligé à suivre Nzambe abi amwazo lukaye. À quel verset 26 maman? Bom é ter esperança e guardar em silêncio a salvação do Senhor. Abi malamu na ba oyo bazale likia po bazele longa na bango ko ute pa na Nzambe
moto ya talalis bolamu na nzambe moto aza kozela bolamu na nzambe ya la vie na ye moto aza kozela bolamu na nzambe ya la bana na ye moto aza kozela bolamu na nzambe ya libala na ye moto aza bolamu na nzambe ya la santé na ye moto aza bolamu na nzambe ya la finance na ye ndeko na yo moko bakise pa olingi bolamu na nzambe ya ko atteindre Bible obiete zala na elikia eke okomona bolamu na nzambe pe zala na silence okomona bolamu na nzambe. Alléluia. Mama bato mingi bazelaka bolamu na nzambe mena ko yima nzamba ngokutu alobaki kopambola ngai déjà phrase la nzamba ngokutu odire nzamba za mwa kindende moko boye mwana moya deza nzamba ngokutu natikela ngo sambela te Bible obina ngai zala na elikia Papa Julien Bwakanda nzamba pambola yo zala na ligne bengela ndeko moko lobete évangéliste tangu ifwene azana ligne. Gloire à Jésus. Alléluia. Donc, faut vous aller likia kenzambe akosala toujours. Tala makambu Joseph alobaki mama. Joseph abete mokolo nzamba ko visiter bino. Pona yebiete nzamba yebisaka ngai ako visiter libota la Israël. Alors mokolo ko visiter bino bobo sala mikuwa na ngai te. Bombe mango libana na Égypte. Azaki kozela. Bona muna nzambe jure ya na bana na Israël. Et puis mon collègue bolamu na nzambe yaki Bible nanga zola balabokana Exode Mose alibaki lokola tozo bima mikuwa ya Joseph tokele nango. Alléluia. Donc azo kufa bazo banazo zela naza sur nazo zela nzambe wana pesaka promesse akoya. Alléluia. Mikuwa ya Joseph ekotika la te mikuwa ya tokele nango. Alors bolamu na nzambe eza makasi mimolo bala nzambe yango eza kosimba biso mama na biso. Oh, Maman Sylvie Matabisi, Zamba Pambola Mama, Salam évangélisation, Bengalanga ndeko moko, l'obet évangéliste tangu ifwene, Azala Kongo Christo, afin que libota na Zambé Pambola Ma. Alléluia. Gloire à Jésus. Tala, au montozo zile pas na Zambé. Joseph abete nazo kufa. Mikuwa nanga pola mais nazo senga bino loko moko ndamba yebisaka ngai ako visiter bino mokolo ako visiter bino botika mikuwa nanga l'Égypte te bomema yango libanda bokende na yango. Oh Moïse alobi ekotika la pete poeto kela mikuwa oyo donc bolamu na nzambe ekufaka te na vie na biso. Continue kosala bolamu, continue kozelepa na nzambe oko vivre yango. Soki yo vivre yango te bana na yo bako vivre yango. Soki yo vivre yango bakoko na yo bako vivre bolamu wana. Alléluia. Et na mokolo moko Dieu se souvient, nzamba se souvenir na trône na ye alobi ete non tango ekoki pona bimisa bana na Israël nzamba kiti ye moko aya alobi ete na zeko na yebi ete tango ekoki fo bobima. Alléluia. Pourquoi tango ifwene eza juste tango ekoki. Alléluia. Na kati ya saison tango ekoki matera nzambe tango ekoki ozala tango na onde kolangai exploiter tango na yo yeba tango na yo kolinga wala sa tango na yo te lokola te pe lokola te pe lokola te. Alléluia. Yesu azoloba Jérusalem soko yeba ki te visitation na yo ongaza la distraité nazola bana mama moko saisir tana yo nazola bana papa moko saisir tana yo nazola bana la biso bo saisir tana na bino. Alléluia. Ndeko na ngai kline bosuku nzamba pambola yo. Oh moto la nzambe pita bazei nzamba pambola mosala nzambe Mama Sylvie Matabisi Dieu te bénisse encore. Alléluia. Nzamba za malamu mingi mama nzamba za malamu. Oh Seigneur nzamba bina yene Égypte pona bimisa bana na Israël bana Israël mabimi batiaki mikuwa wana te webi pona batiaki yote mama Jolie po Joseph vazo kufa bime non nemi malamu na nzambe na vila nga mikuwa na nga Moïse botika ngote nzamba se souvenir na trône na ye. Ah nzamba va se souvenir pour la vie na yo. Nzamba va se souvenir pour la bana na yo. Nzamba va se souvenir pour la descendant na yo. Nzamba va se souvenir pour la ministère na yo. Nzamba va se souvenir na nyoso oyo yo zango besoin ya ko sala kati na mosala nzambe. Alléluia. Ta nzamba ya en Égypte. Ah mosala comme qui pété. Pourtant nzamba se souvenir ka. Et pas batwa les gars na pasi yo ko leka na pété.
Et pas ma joie quand on boule belé. On a sali 7 ans. Pas civil dans quel côté. Pas ben engagé. On a mouta 7 ans. On a mouta 2 ans. On a mouta 1 année. On a mouta 6 mois. On a mouta 3 mois. On a mouta au continent Tongo. Na pourquoi ba bengi yo. Pour être yo za nzambe. Yo za mon pepe. Ba koko stopper yo te. Pour tambo na bola mu nzambe. Avant yana mokili oyo. Ndamba tisa ba promesse na vie na yo. Avant na mokili oyo. Ndamba yeba kyo quelque part. Muna no ba ndaki tango bota maki. Yangwana te muna no ba ndaka quelque part na nzambe. Et pas to zalaki na nzambe. Ba promesse na ba pesa ki yo. Montamoko ta zalaki. Évangéliste tangu fona zalaki te. Mutomoko ta zalaki. Tata na yo zalaki te. Maman na yo zalaki te. Ah ba promesse a minene. Bien ndamba bengi biso ba promesse a minene. Alors je connais les projets que j'ai formés sur toi. Et c'est mon projet à stérilité. Et c'est mon projet à facilité. Il y a pauvreté. Et c'est mon projet pour belle belle. Et c'est mon projet peut-être que notre amour qui s'est comme là. Et c'est mon projet vous avez la souci. Mais c'est mon projet il y a malade ou père minene. C'est le diable et les démons. N'a ma colite na ye. Baza ko bouleverser ma destinée à bas dans Zambé. Mais quand on va dans Zambé, on peut vivre le bonheur dans Zambé. On peut vivre le bonheur dans Zambé. Comme mon temps maintenant qu'il est kouloussou. Aza certain. Aza sûr. A fouta qui parle yo. A fouta qui parle ngai. A kangola yo. Dans ce moment ndeko moko na tango yo. Pas si moko umela lango. Bona muna Zambé siliko sopara. Bona muna Zambé siliko sopara. Bona muna Zambé siliko sopara. Na bana na yo. Na libala na yo. Na santé na yo. Na mbongo na yo. Na nyoso yo salaka. Yamba yango na zoloba. Yamba yango. Yamba bona muna Zambé. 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 Na kombo na Yesu. Alléluia. Gloire à Seigneur Jésus. Alléluia. Bona muna Zambé. Et visitez bana Israël. Nzamba ibo souffrir souté. Nzamba zala bana mode komoko. Paso yo moni ekoki. Oza obligé au moins na pasité. Oza obligé au moins na pasité. Ba pasi boko basala ka pasi. Ezala boko basala ka yote. Yo basala ko na promesse malamu. Soko kangama quelque part. Nzamba zo libérer sikoyo au nom de Jésus. Alléluia. Bona muna Zambé. Oza la posa la bonne la pola yote. Ba poser maboko. Mais voilà mon Nzambe ko s'attacher yo. Kaka siko epa yo zali. O va battre lobby. O ma makamuna otamla différemment. Makamuna otamla na mbangu mbang. Ba sivyo nda. Oza la posa mosala wana. Nazo déclencher ba sivyo wana. Ezo pakula mana bola mon Nzambe. Mafuta na Nzambe. Molimo na Nzambe. Ezo simba yango. Tango zu mosala malamu. Ko bosa na bisote. Pesa biso za moko la zomi. Nzamba ko memo mosika. Alléluia. Mosala za ngo lelo yeza pa nzamba zo mona la hote. Nzamba zo mona mosala mosusu. Santo za ngo lelo yeza pa nzamba zo mona la hote. Nzamba zo mona santé mosusu. Alléluia. Okoma ko kanisa. Ko kanisa kende. Ko susu ngo la lobete. Bola muna Nzambe na bomo na ngai. Na le sukite. Alléluia. Donc continuez à montrer malade l'église à zongi maladie. Non. T'as changé. Comme la temps où mon est maladie, abimi guéri, pour être obligé, à joie, à yamba, peu voilà mon ensemble simbaye. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Bola mon ensemble. Confie ensemble tende konangai. Wana wala la flic na ya poto. O comment la poto lingma ba ressemble la te. Fada bela ndako liko fana te. Nzamba zo pambo leo. Balele tour ya partout. Thaïlande, Suède, wapi. Okidime l'avion. Bola muna Nzambe. Nini yo sala pour Nzambe. Voyage au Kotolo la te. Kolate pe au Kotolo la te. Bala la Israël bagina esclavage maman jolie. Un esclave un jour na voya awa. Na décrire qu'un esclave. Bana on décider te. Alingoli ya baye, kende sokola, kende sobanguba, kende ninga bakola farao, kende ko sala boye. C'est ça l'état. Il y a un hôtel, il y a famille, il y a un esprit diabolique satanique et kangi ba to va souffrir. Mais bon mon Nzambe likolo na bota na Israël. Abi Moïse tango ekoki. Ba lo vo bima. Nzambe bazola ba lelo. Bola muna ela bo mona yo. Ezo bi miso bi siga yo zaki na pasi. Alléluia.
bana no baza obligé de ba souffrir po tata mosa lo bali kamusongolo po tata le ka lo bali kamosongolo o mama lo ba moko maléfique lo bama et s'attacher nazo longola ngono de comment résister te aucune malédiction ne va résister devant le nom de Jésus même si c'est avec une cause mais quand vous êtes bon de lui Jésus Christ a longola ngo on a mon critère pour souffrir tala bola muna nzambe c'est l'attachement à nzambe kanga bana nzambe bola muna nzambe na kola bilango pendant 1 mois pour nous avoir tout comme move tu n'as pas belé faut na lobila awa na bola muna nzambe ama bijou bo kanda nzamba pambola yo mama Sylvie nzamba pambola yo mama tangu sifawana nzamba pambola yo alléluia bola muna nzambe zuba na Israël et puis misi bango ke mama na terre promise mikuwa ya moto moko azalaka bola muna nzambe etikala kite na ebite sur yo talela nani soko taleli moto okene nulle part Joseph Abina zo kufa mais moko la visitation divine alléluia Bible abete nzambe bola muna zo subana ba oyo bazako zela zele pa na nzambe mukolo bana Israël babimaki batikaki mikuwa wana te alléluia ma jolie alléluia ma Hortense nzambe aza malamu tala bola muna nzambe bola muna nzambe mama na 2 Samuel chapitre 9 Maman jolie, même dans 2 Samuel chapitre 9, tala bola muna nzambe pa elandaka moto. Bola muna nzambe ela musaka makanisi ya moto. Kesala bola mu pola mwana papa Alpha. Poza koleka na Kongo mo Kristo. Sala bola mu pola mwana mama Hortense. Pona oleka na Kongo mo Kristo. Sala bola mu pola ndeko moko songolo. Ponde kola sala kama malamu. Sala bola mu tango za vivant. Bolamu na ronza bakola musa moto songolo kene sala nga bolamu pola moto wana kome sala tena mabe yo sala loka mabe sala bolamu mama sala bolamu tika kotonga tika kofinga tika kochola eza ya yote alléluia amen 2 Samuel chapitre 9. Vamos ler a Bíblia no livro de 2 Samuel, capítulo 9, no primeiro versículo. Otaila ka verset 1er, na explicango, après dans la verset 13. Poto que na lombago mama. Vamos ler o primeiro versículo. Alléluia. Do segundo livro de Samuel 9. Amen. E disse Davi. David alobiete. Ainda há alguém alobiete que za moto moko que ficasse da casa de Saul. Oyo atikala lokola moto suka na libota la Saul. Para que eu lhe faça de bem. Alléluia. Bolamu na nzambe la musi motema David. Por amor de Jonathan. Pona bolingo ya Jonathan. Amen. Mesala kosala malamu pa ya bato. Amen. Pomo kolomoko. Bolamu wana nzamba kolamusa yango. Amen. Ekolanda badesanda na yo. Bako susumuka. Bako beto makamone yelibiso. Alléluia. Amen. Alléluia. Bible lobi na ngai. Eke mokolomoko David avani na maison royale azangi kimia na bomo na ye mote maison beta kudu ah mama Sylvie mopiti nzamba pambola yo mama salanga evangelisation benga moto benga mingi yebisaka ke kota na Kongo mo Kristo langa evangelise tangu ifwene nzamba bakapambola yo mama epi kotika te na sima tola sekela libala. Alléluia. David a bien motema ezobetanga kudu sala bolamu ndekola ngai nzamba kobeta batu motema po basala la bolamu po basala bala la bolamu basala libota la bolamu alobiete abengi bato nyonso biboya nazala ngarua menga nazotula bino lelo boyebisa nga na bonde libino na libota la Saul. Est-ce que ça la motote? Oyo atikala. Po ebete bangono se bakufa. Bangono se bakenda. Oyo atikala. Azala. Po tengai David na salela ye bolamu. À cause de Jonathan. Bala bolamu ni bana ba ko bénéficier un jour. Bala bete na zo sala bolamu. Oyo. Po papa yo Alpha. Yo papa yo Matwidi.
makambo salaka en tout cas za malamu mingi naza ba encourager bande to sala malamu za malamu mingi pour David hein kaka David oyo papa alfala mwana wa kena 2h ditati 21h poto fongola ngo malamu alléluia bande ko bazala lili so bangina kena 2h dita boti na ba amen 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 na okata tena continuer même David azolo bana Jonathan kasala bolamu tama koma ki pena ko kufa ba maloba majoli abengi Salomo abi mwana langa Salomo ozotikala na bokonje sika nga tata na yo abi moni tata wana azala libandi Manuel wana la moni ye alobi tango nyosa kozanga pesa lipa kolia omoni wana musuba twidi soka zangi lukile penda kuna kolamba bakamutu pesa ye mais tata wana azala kona koloba kombote omoni ye wana moni ye donc il y a rendre vie difficile. Alléluia. Pourquoi David a dit asalanga babe ya mingi. Mais ce que awa Nzambe maman Sylvia a bien continuer. Nzamba pambola maman. Ba meno na ko content ou des belé. Bible a bien été David. Tama comme pour la Jonathan avant ici ceinture nae. Avant ici batonyoso. Abina lina yebe loko moko. Poza na bola moko Jonathan salela kangai. Ezozangi sanga kimia lobi na lalite nzamba che motema na ngebeta duku nzamba la bina ngalo koma na yorua mezana logo mono lo salite alobete boluke la ngai na ndago ya Samuel ana ndago ya Saul soki moto moko atikala te na nzela la Jonathan alo wala bakeko mona babiete moko aza babi moko aza alléluia tala bola mu Jonathan salaki na solo David akina ngoya zamba koboko la babibwele ma hésité etake mwana roi azui manto longoli abilata na yo yinga zo na maison ya prince na la presse na maison royale mais na sepele te yo David lata no manto alléluia na sepele sa l'alliance na yo na kokota na alliance te poto pala si les alliances étaient mais na parler si bolamu na Nzambe mettant l'attachement ya David na Saoul na Jonathan et sali que David a sosu kimiate babi oui toyonga la sango na ndako kuna ya maki mutu mwaza na kuna kombo ya Mephibosheth alobi yewana babite roi wana yete po wana za koka aza moto atambola kate banki basi ku balinga kayete po aza koka alabi yewana memboka ngope koma na ngolo deba bashara roi mweko takuna tala bolamu roi lobieta tala makolo na osala nini alléluia bolamu na Nzambe babiete roi cheval ba okota te po mabulu ezebele alobete na bolamu na Jonathan Nzamba si motema na ngai atala makolo na osala nini mais roi na mboka wana insécurité ezali etake roi ya Israël mboka ngo ezala ngo muke mboka ngo ya batu babosala bango ezali o debar mais est-ce que batu baza o baza bongo maki o baza azali abia tukanga na okende alléluia batali roi batali ville wana yangwana batu bakosatashe na yo baza bato mwa bakena likolo basimba royaume Nzambe bamona Nzamba kotinda na connexion batombola yo ke liboso alléluia Nzamba salaka na ye Nzamba tombolaka na ye mais ape la façon Nzamba tombolaka à l'exception na nzela ya bato moto akotaka place wala facile akota yo pe okota pa ozaka okota te ozwa sante ozwa te moto aliaka na ndako ya Trump soko kutana na 8h azoption na jeune aéroport mais to banane pa Trump to meneti après otika yo kena yo to ke ba course otine Trump wa ba président Trump to lia na ye ozala posa rendez-vous te alléluia yangwana bondela na pola ba connexion les connexions sont très importantes et ça ba connexion soko si ya malamu vina ya keliboso alléluia
soki osimbi connexion malamu vi na yo eke liboso ozaluka ndenge ozala mama jolie mais soki lelo batie na Catherine Kuhlman batie yo na Rena Bonke bozala intervention sur place 5 minutes ozaluka mama jolie changer te mais osali percé po bango bakende liboso ozala moto akende liboso akoyebisa bi mama jolie omoni osala batango wala osalaka bosala boye ezala retard kota retraite to banda 21 jours tokei alléluia po ya sala kango déjà so comme na 7e jour alende bina le marana 7e et no mela miliki po ça nini to continuer alléluia donc nazo bondela ba connexion malamu alléluia bato mingi le ba simba pa ko simba va pour la connexion mais ba bondela pour la connexion alléluia David a dit que voilà kende mama fona kende kana lombango abi fona kende babi mboka ngoza ya muke batu ba yo luka yo na ndaku na yo ba voisine baba irane ba ko kamwa babi za kari wala to moni wana baba le kauga kangami boye donc makamudi zo le ka awa e ko sala bana vida yo no de ah ko senga bango ke bataloma puta o za la surprise batandeli yo mama le ka et pas ikaka wala ba seka ke pa nini alléluia et pas ba seka ki ko sa nini Zama me on a percé. Quand vous allez ordinaire, quand tu as la ordinaire, pour nous va bien sur l'ordinaire. Alléluia. Paul, Pierre, bazaki ba ordinaire. Maintenant, Actes des Apôtres, chapitre 2. Bataille bango bazaki na Yesu. Mais on a Pierre. Une seule prédication, 3000 âmes à la fois. C'est ça l'extraordinaire. 3000 hommes va se convertir par un colo. Alléluia. David a lobby et tengana kokoma. Babi roi en tout cas qui nia. Sécurité qu'on a simba te. Abi na kokoma. Babi na makira. Pourquoi t'as fait gumba? Au moins la gumba mama je. Pourquoi t'as fait gumba? David abinga. Na bolamo et Jonathan Salanga. Nzambe motema na ngana ngala na ngai kudu. Bongo na zonga. Na kokota na ndako. Amen. Batu baluka yo ndeko na ngai. Nzamba tinda batu baluka yo. Oba ko fongola nzela po yo leka. Alléluia. Yeba ko sala bolamu, yekola ko sala bolamu. Yekola ko sala bolamu. Acte chapitre 2. Merci maman Sylvie. Acte chapitre 2. Ba disciple ba koba ki différent ma jolie. Extraordinaire. Troublé. Pendant la Pentecôte, pendant la béo. Aseku. Tu luka ke web. Oh Pierre tambusi mutu. Oh kuna baba lobi. Kuna kuda lobi. Kuna kuda saliboe. Oh nilibo. Trouble. C'est ça l'extraordinaire. L'extraordinaire amène la trouble. Trouble encore d'abord à bateau. Bon opinion comme divisé. Asimbi kisi. Azui magie. Azola ina marabout. Teza marabout te. Ce marabout le vrai marabout c'est Jésus. Alléluia. Ce que ça bandoki le vrai sorcier c'est Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. David a dit nga fona koma wana majou. Tila un commentaire mon maman. Pourquoi tu vas boy va dit na niveau na David. O que ne ça là. Ndeba otuna batu. Ozoka luka ma Sylvie. Mais na niveau na yo que ma Sylvie pona. Ozoka luka fazer c'est maku pona. Nzamba fungula bikuka minene. Bana ko lukanga bana mwinda pina abana rabio kasi azaki place onati azaki na madroom oh mais siko baza madroom te homeless aza homeless bo siko baza homeless siko na français donc oh siko edoki bana place mode que ça temporary accommodation mais siko yo j'aime le Saint-Esprit le rendez-vous du Saint-Esprit aza la pose à rendez-vous te alléluia il est toujours au temps n'est tous les lois aza la temps le Saint-Esprit est là alléluia. Oh ben obenga yo to va je le toke en Amérique so to comme na tongo to lié okuta na mutu boye nga epse bilamba sikoyo eza na conteneur bilamba ya conteneur bi même ka assemble mo to so makuna nyonso siko na so mo assemble na aéroport te o comme l'aéroport absibo bana ko pour ensemble abo eza cher 800 € na mokabi mais cher relation à quoi? Maman, les connexions sont importantes. Pour y assumer l'aéroport, ils ont dit que vous avez valise dans le voyage.
ah bon kana dans sam la mboka na yake ensemble la bilamba na ye aya wana pauvreté za mabe nazo kausa ngona vya moto moko no de kende amen na ba tricot nzulu ko so me ngona voyage ngene ko teya pour ani ke o so ba tricot na scan aéroport o tricot on a dans histoire ça on a 50 mais l'aéroport ça a 200 ça prompte tu es l'homme de Dieu. Dieu t'a béni. Alléluia. David a dit ngala roke babo ya bien David akende marajo. Babo iba pekisiye. Mais bon là moi ezotungisa motema na ye. Babimboka na musi elulu kwa. Azazamba makama minene ya minene. Azazambe makama minene. Zamba makamba minene asalaka ngambwika kila kabato Zamba makamba minene continue mama yembela Zamba makamba minene Zamba makamba minene asalaka makamba kila kabato Zamba makamba minene. Amen. Alléluia. David a dit qu'il n'y a na maison telelo fona kena lo de bar. Babo sala bango batu na mboka wana. Kombo lo de bar une ville oubliée. Babo sala bato. Oka soni. Ma joli. Webe zaka scandale na ville wana. Ezala ka scandale na lo de bar. Roi Kiti. Cortège yé. Bazo lukanani Mephibosheth. Le blanc on a ngoma kasima. Bazo luka Mephibosheth. Matisa. Bazo ko luka Mephibosheth Jonathan. Le va commander bien maman. Bazo ko luka Mephibosheth Jonathan. Alléluia. Pour déterminer Jonathan pour ba ko bimebele na mokolo ngo na tango ngo. Mephibosheth mokolo wana. Makira ngo kimandako. Ali makamuni nonga sali. Makamuna zomora awo. Siko Mephibosheth ya kima. Exacte. Makole bukana. Tala bola muna nzambe. Eza na pozo pesa la publicité te. On a vendu la place te. Na za place boye. Tala baka basala ngai. Bola muna nzambe ko kuta yo epa yo za. Amen. Pour être nzambe na za capable ya ko sala nyonso. Amen. Alléluia. Amen. Nzamba sala nyonso. Bola mu moko kuta na yo. Amen. Tamusu tatala yo sala bola mu ebele. Batu wala babima bengra. Nzamba zonga musa mitema na bango. Amen. Mama na sala bola mo mingi. Batu wala babima bengra. Mais le nzamba na musa motema na bango. Amen. Alléluia. Amen. David a vu la maison royalité. Ngale ro fora na ndaku oyo. Makila azali ko sala. Mama batu ba kimi na bilo de bar. Batu ba kimi na lo de bar. Pour aller roi ko kende kunate. Siko makila fandi kaka. Pona Jonathan, pona Mephibosheth. Alléluia. Ay bozo la tikiye. Jonathan tikaye para ngai. Okabeke mokolo wana. Vie à Mephibosheth ont changé. Vie à Nekomoko ils ont changé le lot au nom de Jésus. Parce qu'il y a kaka pona yote. Frère nanga Claude Kasala. Nzaba pambola yo le vrai Joe. Parce qu'il y a kaka pona yote. Alléluia. Parce qu'il y a kaka pona attacher la vie à libota la yote. Makila lingo kima. Matali moto za perenaza mokakatali. Aza moto makolo elemba. Atambola katenda lingana bengi bango babengi batona komoni. Moto aza bakoka aza koka. Je mortelage. Ebo seleso banini babenga bango lisusu boy. Mais bolamu na nzambe landiye pas alaki. Yango na lobaki tem na biso alete. La bonté de l'Éternel. Bolamu na nzambe sina nute. Tika ko finga basal na nzambe. Tika ko finga ba église na nzambe. Mais kangama na nzambe. Nzambe ana ko sala yongolo. Kangama na nzambe. Nzambe ana ko memo mosika. Tala bolamu na nzambe. Esimi motema ya roi David. Abandonné kita bokonzi. Abile na Goliath. Siko tango wa moni Mephibosheth. Mephibosheth abandolela. Ngaye. Lelo bila vilanga sukie. Vilanga baby badala zaboye. Ifana bomo na ndakwe. Orebete mokolo na ye. Izaki ya mwana. Tango pasi ezako ya. Yebe tozo kangolama. Tango pasi no koma kasi. Yebe te sali na yo.
ezawana na seti. Alléluia. Koka azalaki koka. Mama Sylvia bakisili biso comment malamu mama Sylvia matabisi. Abi kombo ezaki koka. Mephibosheth. Ndenge akotambo yake pesa sango bokanisela ngai. Mais bolamu elandi tro na Nzambe ningisi yango. Bolamu na Nzambe kite par David. Motema David ekomi kudu kudu tina Lodebar. Batu bakimie moya kimezate. Batu ni yona neonga makiri. Makiri azolela bia vila ngale lobize baby. Abina zo luka. Moko ya kati ya libota ya Saul. Alobi wana fandi wana. Aza koka. Atambola kati. Obi tango David azokenda kutana ba obstacle bele mama joli. Amen. Okay sala nini? Aza koka, sala ka toilette na mabele, sala tika bango maloba. Mais bolamu na Nzambe, po sala mona vina yo, akotuna bangote, akobenga bangote, akosenga conseil para bangote. Conseil céleste muteko déterminé. Amen. Yangona preparaka yozo sekalelo. Preparaka ta. Yaba parfum sur la kitoko ekoki. Tanya kitoko pe malamu ekoki. Preparaka motema na yo. Posa ko continuer ne wana ko midi mbiko za na souci. O perdre le côté mais lora moninga azui. Lora bolamu na Nzambe kiti na fina ye. Komi kolela. Alléluia. Yo makira binga maki. Bongo mwana wazapi oyeyo. Pona que mbango je tenga la verset 13. Na verset 7. Oui. Il disse David. David a yebisiye. Não temas. Kobanga te. Porque de certo. Mama. Nazoba ndeko moko sikoyo. Nanzela molimo na Nzambe. Kobanga te. Kobanga yango makambo zo yela bezo salama. Longola kobanga na vina yo. Kobanga za semence ya diable. Diable yaka na semence pour confondre yo. Asala lokola te yo kozwa te. Lokola ko simba te. Lokola ko liboso te. Mais nazola ba longola kobanga. Pour te bolamu na Nzambe et comme na tango nango et s'attacher la vie na yo. Alléluia. Alabi kobanga te. E disse David, não temas. Alléluia. Porque de certo usarei contigo de beneficência por amor de Jonathan, o teu pai. Alléluia. Merci maman. Nakosala ngo pona Jonathan. Yekola kosala malamu ndeko na ngai. Yekola kosala malamu. Bona mosusu écoute pas Nzambe mais Nzambe ko simba bato habité. Ya sala ka bolamu pona yo. Yo pe sala bolamu. On peut go kufate. Sawa mona yango. Alléluia. Gloire à Jésus. Na verset 13 maman. Verset quand na 7 wala nanu. Alabi na kozongi sela yo. E disse mais o David ao versículo 7. Restituirei todas as terras de Sul, teu pai e contínuo comerás o pão à minha mesa. Alobiete tala yo moto bazo seka na kozongisa biloko nyonso oyo ezalaki ya tata na yo na ezalaki ya koko na yo nazomona moto moko sikoyo biloko nyonso basektorel badevora oyo banzelele balia oyo batinaka bango balia yango mpo yokele liboso te na kombo na Yesu. Amen. Nzambe azo restituer yango double onction. Amen. Double portion ezozonga yo yamba yango no de Jésus. Alléluia. Bolamu na Nzambe ezozonga abo nyonso badevoraki nazo restituer yango na ya koko na yo. Amen. Bozu nyonso oyo malamu ezozonga zwa yango. Alléluia. Amen. Pe yeba eloko moko yo Mephibosheth na mesa na ngai comerás o mesa na mesmo ngai epanga David na kovanda pona lia epanga David na kovanda pona se relaxer yo poko vanda wana kaka lelo te me pona mikolo boni mama pona mikolo nyonso pona seko la seko nazola bana ndeko moko bolamu Nzambe azosala eza poete ezala pona libela na libela Nzambe pambola ndeko moko Nzamba pambola libota moko Nzamba pambola ndeko na ndibiso eke bolamu na Nzambe esimbama Nzamba lambusaka.
Alléluia. Verset 13, oui, pour ça la clôture. Versículo 13. Alléluia. Morava, pois, Mefibosheth em Jerusalém. Mefibosheth akomaki kovanda na Jerusalem. Nazokanisa sikoyo bakiti ya bakoka oyo ezalaki ya plus cher. Yango basombelaki ye. Kobosana teke na ntango wana moto azalaki handicapé, moto azalaki na défaut corporel, akoki jamais kozwa accès na kati na maison royale. Alléluia. Mais bolamu etele susu makamwana te. Bolamu elongo yaki handicapé. Bolamu ekotala ba défaut corporel na yote. Bolamu ekotala ba défaut corporel na libota na yote. Bolamu ekotala famille te yo wuti. Bolamu ekotala te limitation papa na yo. Papa na yote musona na katakata. Mais yo soma ya monene. Osala pe premier étage. Papa na yote musona na Vespa. Mais yo soma camion monene. Kala bolamu na Nzambe. Eko se limiter pa papa na yote. Eko se limiter pa bandeko na yote. Mais comme il agit. Alléluia. Amen. Koka azalaki na accepté na maison royale. Akotaki kaka te. Maliaki na mesa. Tala bolamu na Nzambe. Tala bolamu na Nzambe. Eleki nyoso. Lobela na mama Jolie. Akomya kovanda wapi? Morava, pois, o Mefibosheth em Jerusalém, porquanto de contínuo comia à mesa do rei. Abandaki kolia na mesa ya roi David. Asala eloko te, asala ne recherche te, me bolamu moko ya papa la ye, esimi motema roi David, akeko luka ye pa akutamaki. Tika mabende kolangai. Bana ko sala bolamu mingi. Tika mabe. Tika mabende kolangai. Oh, Yahweh nabika moi. Continuez, maman. Il était. E ele era coxo de ambos os pés. Mais excès pour un bolam. Alléluia. Azingolu. Mefibosheth teve o favor do Senhor. Nakobonde la pona libota moko ton le komoka za musika. Eke Nzamba la Musa. Nzamba simba mitema ya baye oyo Nzamba kolekela. Po ba verser bolamu na bango epai na yo. Bolamu na Nzambe koya na kanala batu. Eke Nzamba réveiller batu wana. Nzamba simba mitema batu wana. Eke bolamu na Nzambe isa attaché pa na yo. Nzamba la Musa ba connexion malamu. Oyo komema oliboso. C'est vrai que sorti la connexion à dame. On va mettre à dame chaque jour sans futur. Dans centre-ville, on va te poser la sapatouté. Sorti la connexion à G6. À toi, ça 8 ans. Bah, nous on va la mandat, on va s'habiller foufou et belli. Yakolia. Yo va dire, on a tué mon timon, on a 6 pieds pour l'alia. Mais Zamba dans la pose à limiter la G6. Zamba comme un de-là. Personne ne me pas dans Zambé. Bola moi Zambé ko sima moto moko. À quoi liboso na yo? Asali le bolam. Bolam moi Zambé ko simba moto moko. Aya bila iko la biki sabana na yo. Atozate. Alobi na yebaka tata na yo. Mais na ko seblate bolam moi Zambé sima bana na yo soko zate. Pendant que tu es vivant, Nzamba sima o vivre yango pour comme ça Nzambe malamu. Ya on a refusé à mourir. Je ne mourrai jamais. J'annoncerai. Bola na Nzambe. Nzambe na poussa de pas na yokolo. Oza capable ya kola musa le molima motomoko. Ayo simba nego simba ya roi Assyrius. Nzambe ola musa ki abutu mbalala kite. Pona bola moko Mardochia salaki. Nazondi Nzambe na tango oyo. Ndeko mboko motema na yego za la kimate. Kino ko sala libota moko bolamu. Qui n'a pas la liberté de connexion. Le kumu kembo pe masanzoli. Et son epanayo na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Nekoto suki wana tête dans l'église la puissance divine. Et pas que le tambu sama la pasteur Jean-Pierre Mouizani. La pasteur Odin Boyenzo. En tout cas, sur la place de la Kandekangai. Nous allons wana à mercredi. Alléluia, Alléluia, Alléluia.